Nani alingi ateka terrain ya ILS tozali bongo na commune ya Selembao na cadre ba vacances parlementaires na ye honorablement Antoine Mousilo ya salaki descente sur terrain boza ba détail nelema oyo. Nani alingi ateka terrain ya ILS na commune ya Selembao nani alingi aboma avenir ya ba milliers de jeunes na commune ya Selembao tangu kaka ba jeunes ba komiselaki ye sango na matoyi soso ya mboka matembele ya simandaku ndenge bango moko babengaka ye l'honorablement Antoine Mousilo élu ya circonscription ya Selembao akomaki sur place na cadre ya vacances parlementaires na ye pona ko s'imprégner na situation oyo azalaki accompagné na ba jeune ebele bondimela ngai kasi sur place constat ezalaki mabe après banquette sur terrain nzokande ezali divisionnaire ya urbanisme nde azali sima ya fausse manœuvre oyo pona koteka terrain kaka moko oyo ba jeune ya Selembao batikala na yango pona kobeta football saisi na dossier honorablement Antoine Mousilo azalaki na ba mot juste lelo po tozwi nouvelle moko ke ezana batimo bakosala ba mesirage ya terrain oyo ba morcelé ba parti et sima kokota en contact na bourgmestre abi aza pourrier tozo avertir yo dictionnaire ya urbanisme baka sable ne lubiso Selembao ezana terrain moko jeunesse à Selembao ekokufa te pona yo tosengi yo kotika mamungo sala wana tozona baka sable na maboko soki otie mutu makasi suspension ezela yo chedi omi menace ya kote kamanzoka nde la police oyo ezalaka wana bakomisa terrain oyo parking na bango mituka ekoma kotelema wa parti mosusu ekoma lokola garage moyen ba jeune babeta bale malamu eza lisusu te na sujet oyo honorablement Antoine atalisaki boye senga na bino la police na biso ya quartier je crois musala na bino eyebani pour protéger population na ba bien nango na biloko oyo ba garage artisanal oyo tina kata terrain toza d'accord nango te tozosenga na bourgmestre on instruit ba service na major na yo bazo à disposition ba bimisa ba terrain ko ba mituka on a kata terrain pour que ba jeune na biso ba ko jouir calmement ba sepela ba beta foot na bango à l'aise olongwa wana élu ya Kinshasa plus précisément na circonscription ya Selembao honorablement Antoine akendaki ko assister famille moko oyo babungisaki mwana na bango après torture ya belement ya la police na sous-set moko oyo ezalaka na Kalunga awa tozali sikoyo na quartier ngafani na commune ya Selembao sur place na famille honorablement Antoine Mousilo azwaki mwa ba explication ndenge événement elekaki ya mibale Christian mwana quartier kaka ya misatu Gaïtan ye na terrain 10 après moko babengaki Gorine mususu lourd éclairant na bon lourd oya kangaki oya bomaki eza lourd na la landaki na 30 000 nazwaki na ndako baboyi kozwa mbongo balobi ke aza teti na evite ki teti oya nini poka ndenge ezaka soko kangi mwa mbalo sai mwa matata yango babaki aza teti na commandant na bango alobi bokote na kasho bote kaka ala na kaka na ye commandant na bango Tomisa commandant na bango na sous-secteur Lusadis na likolo na Kalunga kasi lokola papa ya bana na casquette na ye ya mwana Selembao ya tongo honorablement Antoine akabolaki mawana famille atikelaki bango mwa eloko kaka ndenge ezalaka po esunga bango na periode oyo ya pasi kasi alakaki bango pe lisusu ke akolandela dossier oyo ti auteur ya meurtre oyo bakozala puni sévèrement ndenge mibeko bongisi azaki nouvelle ya kama ekomelaki bino nde namonaki soki atiki bino boye ezala malamu te malgré boccupation ebele toza nango na bibankuka ata nango ngasuka namona bino nayeba elekaki ndenge nini bandaki ndenge nini po
lelo leki na biso akoma na niveau ya mort et puis démarche bosali eza ndenge nini osuki nango wapi otutala ndenge nini tokoakompanye bino na démarche yango afin ke baautere ya mbeba wana bakozala identifié basibile rigueur ya loi et puis mwana na biso takuna malamu. En quelques mots, ba membre ya famille batalisaki pe boye. Na sepeli mingi na oyo ya sali. Pote na monike ya solo azali pona bazangi. Azali pe pona nyonso. En tout cas na sepeli penza. Pote nazoko mitungisa tokosala nini nga mwana mwasi na kita na mat nazozwa solution temelo kwa yaye ko pesa nga solution. Nzambe apambula ya bakisa oyo ezangi ya bakisa mayele oyo ezangi likolo na ye. Toko continue kaka ko voter ye toko continue ka pona o asali te mais toko continue kaka nzambe asala pona ye. Ah oui, ya kosambeza te boende zalaka papa azalaka nde boye yango na commune ya Selembao baloba osimbeli bango maontone seke osimbi population ya Selembao mobimba mariage oyo entre maontone na population ya Selembao ezali ya libela yake yo.